Oui, bonjour ou bonsoir mes abonnés. Aujourd'hui, je vous ai apporté une nouvelle recette. Nous allons préparer haricots blancs. Mbote na bino bandeko na nga lelo tokolamba madesu ya pembe na makayabu, haricots blancs au poisson salé. Nasi na toksi madesu na elembi kitoko botala epanzani te bimi moko moko. Na toksaki madesu na tiaki nini na sukolaki yango liboso na trempe yango na mai pendant 10 heures na mai ya malili. So bolingi te bokolatisa na bino yango na butu, olali osukoli yango otia yango so na mai ya malili na butu vraiment nini na butu elali nango. Menga na tiaki yango pendant 10 heures na mai ya malili. Na sima na ye na sukoli susu na tie na nzungu na tokisi yango elembi kitoko yango. Na tokisaki hors caméra. Tant na tokisaki na tiaki feuille de laurier na ti muscade moulu un peu na ti nini na tiaki ail muke. Tant na tokisaki na tiaki 2 gousses d'ail et puis na tiaki mongwa na mai kande totiaka nde na tokisaki madesu. Tant madesu nanga elembi na kangaki moto yango. Na sikoyo tokobanda sauce ya madesu na biso na bi haricots blancs au poisson salé. J'avais bien nettoyé et puis trempé dans l'eau pendant 10 heures dans l'eau froide. Sikoyo tolanda toza matungulu na biso na 3 gousses d'ail na zuisu 3 gousses d'ail na kobakisa sa neti 5. Toza na poisson salé na sina kalingi hors caméra pe na otia na madesu. Toza na tomate ya mbuma awa. Toza na nino na tomate broyée. Okozwa quantité tomate, okozwa quantité ya madesu na yo. Nga na kotia boye yango mo na zui kwa madesu eza mwa mingi na zui tomate peso na moni eleki mingi na kotia nyonso te. Toza na nino na ndembi na biso tokati. Nous avons les oignons blancs, oignons jaunes, 3 gousses d'ail, poisson salé. J'ai déjà frais ça. J'avais frais ça très bien. Et tomates broyées, tomates fraîches coupées. Et puis ciboulette. C'est déjà bien cuit. Maintenant, nous allons commencer à faire notre sauce pour mettre dans. Et puis, nous allons faire la sauce. Tobandis koko sa la sauce na biso mafuta na sina tieki awa. Siko tozobanda usa la sauce na biso. Na ti matungulu na ai na kati pe. Na ti ai ya mibimba soki elembi nde na kofinango. Na ti 3 gousses d'ail, ai misato. Matungulu nazwaki 1,5 soki parce que ezalaki mike. Soki eza koza matungulu ya minene ça dépend ya quantité ya madesu na bino. Ntango natokisaki yango natiaki ail na feuille de laurier na muscade moulu un peu na mungwa na mai. Madesu elembi kitoko moko moko epanzani te ngoyo. Epanzani te nalingaki ebima boye elembi kitoko. Olamba ngo na makayabu na kalingi yango avant na tia na kalingi hors caméra. Madesu pe na tokisaki hors caméra. Na tiaki mungwa mingi te parce que eza makayabu. Ngokwa madesu makayabu na tiaka mungwa muke pona kotokisa madesu. Bokolatisa na bino na butu makasi otino mai madesu déjà na mai na tongo kokolamba na yango. Mais ngai na préféré ki na tiango na mai pendant 10 heures de temps. 10 heures. Pendant 10 heures tango madesu na ngai na moni na ye na sukoli yango.
nabi awa nazwi tomate broye na tomate oyo ambumanaka. So matungulu na biso ebeli nde nakozwa tomate broye na kotia na nsima nazwi tomate oyo ambuma na kotia. Nazwi biloko natali quantité ya madesu surtout ba tomate. Soko moni madesu no eza moke olingi kotia tomate mingi te okodimokani. Sikoyo nakozwa tomate broye na kotia kwa matungulu ebeli. L'eau tienne, on retient la madesu na sauce. On vient ici. La tomate na kotia oyo nabi nakataki. Natie nyonso te natiki mosusu. Nazotaka quantité ya biloko madesu apembe ebongaka bango. Natia mofunuku ti tomate na biso ekobela kitoko. Awa nakozwa mbisi na makayabu na biso tokaningaki na kotia awa na kati ya madesu. Tozozela sauce ebela kitoko nsima totia. Makayabu na trampaki na mai nalongolaki bekai nakalingi yango mpona avant natia. So oza mpe na makayabu te madesu elambama nango na makayabu na mbisa okauka na ngulu musu ya ngulu to na musu ya ngombe elambamaka. To ya pamba pe okolamba no pe madesu no ya pembe otie eloko te na kati otie kaka sauce na yo, sauce na tomate uti mbisi te elambamaka nango pe. Sauce vraiment il faut bela kitoko sauce à tomate. Sauce à tomate sur ebeli bien te ezalaka ngai. Et comme ça biloko ngai. Pour sauce na biso ebeli tokotia na kati ya madesu botala sauce soko bomoni mafuta ebimi boye seke sauce ebeli. Tomate soki ebilisi mafuta boye ebeli. Sauce na biso ebeli. Sauce na biso ebeli kitoko tokotia na kati ya nzungu na biso ya madesu. Ici tokotia yango awa na kolongola sauce na biso siko na moto bolongoli tokotia awa na kati ya nzungu na biso oko botana ebimisi mafuta seke sauce ebeli kitoko. Tokotia yango awa na kati ya nini ya nzungu na biso. D'eau tiède na kotia awa wana tia na kati ya nzungu ya madesu na kozwa mai oyo na pase kikalungu na kotia awa na kati ya nzungu. Tukotika etoka na moto ya makasi te etoka moto ya makasi te sino te so moto ya makasi ekozika na obalola te na tika bongo tango kotoka sikoyo nde bien na koya kobalola. Soko ti moto makasi madesu ekozika. Moto ka fedu etoka malembe ti tango ekobela. Sauce soko zotia sauce otoxine déjà madesu na yo. Sauce na yo ya tomate fo ebela kitoko. Sauce ebeli bien te biloko ekomaka ngai. Otana madesu na biso ezotoka kitoko.
toujours fait moyen. Nakozwa sikoyo nini ndembi nakotia balola biloko na biso ezobela kitoko. Madesu na biso yango oyo ezobela kitoko, ozomona yango oyo epanzani te, ebimi vraiment mibimba. Oyo eza ai na kofina ba ai wana oyo nabaki na tiaki ya mibimba. Soki olingi okati boko okata na bino, eza nango facultatif to otuti yango. Yango madesu na biso ezobela kitoko kitoko, moto ya makasi te, toujours fait moyen. Bien sûr que bandit siko kotoka bien odiminue sous moto tika na fait doux et toka malembe tika ngobé, parce que ceux qui et moto makasi madesu ekozika na se fitika mokebela ezobela kitoko. Ok, biloko na biso ebeli, madesu na biso ebeli kitoko, botana ebeli kitoko yango oyo, botana ndenge ebeli kitoko. Madesu elembaki kitoko, tanaki ekomaki potopoto te. Ntango natie pe sauce natiki yango 20 à 25 minutes. Sikoyo nazotia na sani mpo nalakisa bino, na sani ya service mpo nalakisa bino nde madesu na biso ebimi kitoko. Madesu apembe na makayabu, haricot blanc au poisson salé. Bokolambela bino yango na ngombe, na ngulu, na mbisa okauka, ya pamba pe lambamaka. Eza kaka elambela motu ndenge moto alingi asepe. Madesu na biso ebeli kitoko yango oyo, bota ndenge ebimi madesu na makayabu epanzani te, ekomi potopoto te, eza kitoko yango oyo. Tomeka recette madesu ya pembe na makayabu yango oyo. Nalakisi bino mpe na nzungu mpe bozomona ebimi kitoko yango oyo madesu na biso ya pembe.